Au moins comportement ils ont se passer les lots ma wenge na ba fali ils ont comportement au ba jibe ba zana na ba zaiko ba jibe ba buda zaiko et qui papa chéra to le kabi afinga ba mikolo te afinga ba image ko te sali et ana concert montant a betanga na poto amimaka joka chete ntibo na moni ko tango na Facebook ba tie jibe nenga lobi na o alati Sylvette wana bleu nenga lobi ke biso tikala ofinga mikolo te boy na boy mais bazongi sele image o aloba nenga ofinga kofi ah oui joka mutasala interview donc pour na kolakisa nini o bino bo ndako sala ba vie na bino yango ko mozongela bino lelo ba jibe ba wenge ba buda ba zaiko ba bi ba yema na banzima o ba petuana rien wenge toujours likolo ba buda bango ndenge mo pe lelo fali so abude bino eza normal sauf que guerre ezake ya wenge ndenge ba yeli biso bango ba ndi ko finga Zakari naza obligé à côté la vie na nga parce que wana ya ndako ya identité na nga comprendre o sara musala mo la moko talinga ba finga papa na c'est ça so mo na kota guerre wana za parce que bango ba banda ko batinda ba sankara de tout batindi ba trésor lumière ba odile manzaka ba finga Zakari naza na droit ya ko défendre papa na biso c'est ça muto aza leader ou bien aza modèle ako tenir ba propos ndenge wana te quel que soit yo ozake musique a fallu soit au sepelaka na faliti mais faut que on a professionnalisme au moins le manquer na wenge concert na bango le manquer bango professionnalisme OK ba tchaki ki ranking liboso oli ya kotia musala liboso batali ranking na bango bi Zakari wana ko zalate oh Zakari na ndenga professionnalisme nga bakisa implice na makanisi pour na réussite le quoi ki sinjora ndenga za boye lingolo bateke wi ndenga za wana ozonga suna na latimo wata elle m'en faut comprendre ne peut battre na pas sa faute na héritier na pas sa faute na Kisinjora te donc quelque part Kisinjora a un droit à vie a un droit il y a que à continuer boulot tam sous quelque part mais il y a ndenge ya ba injure tam sous que na ndenga mabe na ndenga ba injure que ne tam sous mabe mais du moins Kisinjora position est normal parce qu'il faut continuer vivre fan na oyo bango ba jisaki pona Kisinjora po wata ko repasser suspension avant de mais oyo ezalaki que comme ba comment otina ba ofinga ye ba fingiti na mère na ye asa mutu tam so ko comme na point que andosa moni ke simba te po mutu na mutu ana façon ya patience ngala roza na patience na maîtriser lo ata ba finga tam so na répondre te mutu ana ndenge na ndenge vibra ya ye amona que oui na komi na suka comment réagir tant comment réagir bino bo mona tant ba ofingete mais réaction na ye parce que ça Kisinjora ne bo mona o mabe c'est ça yoka confrère na mutazolo alobini bon Jérémy yoka ndinga zana ye pe ndinga zana azana nani na monde de presse journaliste journaliste siko ye tanga yebso batuke bat ba ya te po ya zana ka journaliste amupandisa wana za mutama biso yoka te on a bien Zakari so tali même na ba image na biso so tra lo ba tekeke stade eton nati biso to lobi ke to kotala stade wana soko eton to loba na batu ke ba kende stade to tinda batu ba kende on comprend c'est-à-dire que biso to za na te pona détruire musique ya Congo au moins net fali ngana fali esimba na ngote po fali alinga ngati ah oui OK on comprend mais na cadre ya ndule na koloba bon ya fali parce que eza musique na biso musique ya Congo tant to oboma neti mutu loko afali eza to oboma musique na biso eza ndenge mona Zakari na temps nga na zali na koloba peke na leki na banu finga Zak mais na ko sala ngote parce que so na fingi Zak les alwa identité na nga yé muta sala ngai pourquoi esali que même clan wenge omoni ba musicien nyonso ya wenge ba koteli ba vie na bango parce que eza identité na bango il faut pas défendre yango ndenge po moni quartier latin batu ya quartier latin batu ya Kofi ba komi ko ba défendre fali pourquoi parce que eza identité na bango les lois ndenge fali azo a mata a sa fierté le coup moins on pas quadra cora na quartier latin mobile vous comprenez ndenge moko pe lelo faire so beti le coup moins on na wenge clan wenge ndenge mona ba héritier ndenge ba kobeta
nalela MBK TV na monoko nini bolo bolo naleli MBK shana malamu hoyo tala bango bajalue bazobanga banga banga MBK eninga na kate Mubenga yo osa danger mutaleki yo azate muto pa oya leka yo aozalate Patrick Mubenga na bouche le véritable de bandale Manger Congo d'éducation pour tous Mubenga oh ya Pichu Madofa oh yeah MBK TV officiel barosa mais suivez la mission. Ouais, mbote na babone na biso nyonso ya MBK TV officiel balobi chaîne ya bato ya boss Patrick Mubenga de Bourges babi mobala mbiji derrière caméra toza bongo na Rolaka Yembe muto asimbi biso na ba image na bosanité Mofie Gilles Colbis bamboto koto zali koto pe coordonnateur na biso a coordonnera biso héritier mfuki dans la crèche wa Mabela Gome escalier suka papa motea malamu na pesi yo bambote na taille centime balobi toujours fondation Likolo balobi William Manuel papa na 15 gosses ya connaît pas à demander le notable de Strasbourg na bosanité na kata Strasbourg na pesi mbote pa mama Adèle Mwanga Mukelenge motema Aimé Hubert Mukelenge wumela mama lelo toyembeli bino moko ebe invité na biso na kombo ya BG Manda boyebi ya lingala facile toyebi bato lingala facile koto azakle ndenge ezokende tokobeta na ye tout sauf rien po toyebi bango kuna nezaka manga danger mais tozape na bachuki oyo tokokotisa mpe tozoyoka mpe koto na bango mpe mwa nungu mpe ezali na lingala facile. Bonjour, bonsoir BG Manda. Mbote na bato nyonso mbote na yo. Merci. Ngayo na ye na pesi bato to balinga nazali. Ouais, BG Manda, comment boulot ezokende ndenge? Bon, boulot eza évolue bien. Nangola nzambe donc boulot esalama nango. Esalama wapi po toyebi ka Isaac la bengana kyo na lingala facile. Bon. Et ça, lingala facile en tout cas ezali du fait que Zakari est mort na naza. Ah oui. Donc lingala facile ezala. Biso tozaka bana misalo to ya kosala et ya kosala ke mbeba moko esalamaki et naza na suspension indéterminée jusqu'à nouvel ordre, c'est ça où ezali. Mais kolobaki ya ko bengana. Ah oui. Non. Eza pena ko bengana te donc eza masolo il y a des suspensions, ils ont été suspendus titulaire na Gogo Yongolo. Pour na likambo et Salamaki, na cadre ya reportage mode Salaki né. Ah, et comme la rabino pe na cadre ya reportage to po sali pe mbeba pe. Oui. Ba na ngo ezalaka. Ah ouais. OK. Mais suspension est déterminée ba bangela ngo te po ko sila non pe lelo. Voilà. C'est ça. Voilà. Tolito tout na poto zaki ta royamba ote o jishaki stade de Martin ndeni po déjà wana toyebi o batutu balobaki mais bakende ko corriger na Pullman na nini na Pullman okolo bandeni. Stade de Martin si de lobai d'ailleurs c'est elle la foin donc kuna si ba betaki nzadi donc na préféré ko do ACP. Il y a Gentini Ngobila plein ACP. Il y a Gentini Ngobila dans le stade de Martin. Comment après il y a Gentini Ngobila qui na musique. Ils sont par rapport à la musique. Oh, na musique. On va aller meeting karate. Ah kasi langi nango pona plein nano. Bon on ça équipe ba qui bato ça était. Ba zoki bato. Ah bino ta ça que ya quitter. Chance. T'es bien mon hôtel image na sepel ndongo lobika ke ba zoki bato. Mais ba sala inde plainte. Olobi bien basala tuona ngwana ka plainte comment bongisa ngozo bongisa mais pourquoi to telemité to lo bande vérité ke ba musuba ko lo ba ke na sima podium ba bazala ki tie po eza sima podium sima podium so to fana ba tandu le est-ce que olobi nini so to fana sima podium ba de ba bisio o ba ngoma zena bezo ba monde ba mi ba artiste concert ya JBO Jiba Beta et mon stade de Martyrs ils aura plein tina sima podium concert ya Weranson o yemura beta na stade il y aura plein de sima podium et là ba mo lo ba so ke wana zena sima podium n'importe quoi bon sali fou bon ndimage fou salami so to ke na niveau ya spectacle kutu wana mboa ça montre que ba sala ke loti donc ba tamo rezaki trop et puis spectacle les agi ya malongate so tuni batu nyoso ba ke na stade wana oretelaki ni na stade on t'a coupé sur explication ça mais bah corriger erreur là tout temps ba betaki quand même na Pullman ba corriger erreur net ba corriger ki ngo ba betaki kitoko ba yembaki bien
batamo rezala quitté bête qui système va popori besoin enchaîner enchaîner chant oui il y a bien entendu baimbe bon baimbe bien tu vois on les retrouver à bami bamasa na bango babengisi bango boya hôtel conseil bamasa bango babengisi bango bo hôtel conseil ndenge pourtant ne bazaki na $300 avant kota yo landaki yango TVG manda bondima batu ko to oza journaliste moni babiloko to ezali to yo kasona ebisa yo koto ka malamu eza to ngape na lingana zala kuna yebite ngape na lingana zala kuna anniversaire ya excellence Patrick Mouyaya afetaki yango kuna tonga tozala ngo ezaki anniversaire ako feta aprofitaki wana na occasion wana azalaki tuna héritier fuki akoyebisa yo azalaki wana na ndenge concert akotala ifale tofeta yango kuna fale tofeta yango nde kuna nga nde nakendeki na nga te donc tika na yo kaka de bozo boya kaka nazo comprendre te tika en tout cas on fait qui pour la machine à dollars na bero to moni machine ezongi en place ezo sala bambote koto ozali monok a disha motomètre BG to solo la bien nalina tout nos questions mo boye batu bazoloba bato balobaka na bango yebi te bato balobaka bato balobaka me nga moyena kolobaka ngo nga moko eza te fana ezalaka na mutu datuni yango mutu a répondre po esalaka bien tozokende koassiste na barep ya wata tro tozokendaka mais so chaque rep okendaka fo monaka bavisiteur bayaka bamusicien mais quand même eza bien po yo moko mpe na linga la façon elobaka yango ndako yango nde pambolamaka yango mo nde pambolamaka sikoyo mutu mo alobi orchestre eyambaka mpe baartiste seke ezalaka na impact ya na succès eza na succès est ce que bato wana bazoya mpona biso kopambola héritier mpe bazoya ta mosu mpo héritier loboko eza trop pete bazoyaka mpo héritier azopesaka trop nyonso mpe eza wana po héritier aza na succès te te succès eza na akasi donc héritier aza na succès ana la akabaka du fait akabaka bato bakoya eza normal bolingi bato baya te moto so akabaka bato bakoya namona mpe baartiste bamosusu bakokende barépétition ya JB so akei répétition ya JB ntango alobike wi il faut boyamba ye na BCBG mwa kitunge moto azongi na mwa eloko bapaster route basala yango ayambi paster boye na kati ya église oyo kasi mwa enveloppe na ye bopesa mpena donc offrande mpena ya paster oyo aye kotala biso eza wana nango eza normal bato bazwa yango na ndenge kaka ya mabe te donc biloko ya mabe kaka te tozwa yango normal héritier aza na makambo na ye aza na succès donc héritier aza na makambo na ye na succès epuis akabaka liboko pete se ndenge normal bato fo bayaka so oza moto ya bato il faut oyambaka bato so oyambaka bato te seke yo mo mitala nano oza na yombo to nini ekasi po nde ezala so moto aza na succès te ngai na oya sani po bato mosusu eza ke aa na position ta mosusu mpona kofaire kolakisa na mokili makini azali fo akende moto aza na impact asali mwa visite kuna esalaka mwa bien lelo départ à Kisinjora okoloba nini mpona Kisinjora en tout cas na bolamu mpenza Goga Wata asalaki mpona yebiso na sepaye tolobai mpenza ke non en tout cas Wata aza motema monene na temps oyo ebele Kisinjora asalela na baorchestre ebele ata mutu moko areconnaitre ata mema ata na poto mais lelo Goga asali yango Kisinjora ni ata mabela poto mais lelo ka na bamwa bacontre-temps moko ya bafan oko garder pe position no garder maîtrise o tala pe na bolamu muta sala yo mais ko tala ba dire ya Kisinjora o ya komi ko loba mikolo yo oko loba nini pona Kisinjora bon ezaka réaction ya par rapport po Kisinjora ndenga za boye elingo loba te ke oui ndenga za wana ozonga suna na Latime Wata mo faut comprendre pe bato na opesa faute na héritier te na opesa pe faute na Kisinjora te donc quelque part Kisinjora a un droit à vie, a un droit à continuer boulot quelque part, mais il y a un injure qui mais du moins Kisinjora position est normal parce qu'il faut continuer à vivre. Oui, donc faut ça la vie. Ah mais si on t'a dit souté. Bon, il y a un finga et il y a le lot de la suspension. Il y a une suspension, mais il y a le bien long. La suspension, est-ce que fingi ça? Bon, montant na éducation, mais je crois que Kisinjora pendant zawana aza zobate. So moni
bino tam so bomoni réponse ya Kisinjora ndenga ye kofinga mais peut-être yana batu oyo ezaki babandai kofinga ye mais fayi to linga peto yoka pe akasi foko luka ndeko yeba batu wana non Kisinjora makambo Kisinjora longola ki ezaki ba question ba veisacle bana bakati wana donc c'est normal ya na boule siko ezana on question bongo te ndeni parce que ozwaka part à Christine c'est que yo comprendre ngati na comprendre na lobi ke wata na faute ti ah oui na lobi pete ke Kisinjora na faute donc bango mba na pesi bango faute mutu na mutu ana raison na quoi na wata ana raison ya koloba ke Kisinjora il fallait pas agir na façon parce que ba pesi opportunité ba foulier na ba vient na ya wonye ba pesi mpifo donc c'est n'est normal mais Kisinjora ta mususu azalaki penza même moralité na wata na bureau par rapport à idéologie c'est pour cela déconaki donc ça ba biloko mo er mo pe ba fan na oyo bango ba jisaki pona Kisinjora po wata ko repasser suspension avant de mais oyo ezalaki comme ba comment otina ba ofinga ye ba fingiti na meyo na ye asa mutu tam so ko comme na point que andosa moni ke simba te po mutu na mutu ana façon ya patience ngala roza na patience na maîtriser loko ataba finga tam so na répondre te mutu ana ndenge na ndenge vibra ya ye amona que oui na komi na suka comment réagir tanga comment réagir bino bomona tanga ba ofingete mais réaction na ye parce que za Kisinjora ne bomoni on mabe c'est ça wana fonisa bambote pa save belanga na peso bambote kotoza mauvais tonto kikula moto na tembe bambote na yo to bosanité colonel mopepele 20 toza de ker na yo Carl Uskinzumba kokila a bien na boutique so bolibola ta kitoko boye kaka na se à la crèche wana en tout cas bozala décider popi mwanga l'état monene joyeux anniversaire à kato balobi mbotama elamu lelo penza bébé oromela ba potopoto ba miliki joyeux anniversaire lelo ekomi musicien sera le bis slogan na eboy boteli problème mais yo oko bimisa ngo bino msi ko bimisa na bino garder band mona msi ezo kutu en plein au moins msi linga lo bano lika se garder band na yo et ça le côté mais le JB tanga yeko lo bakaka on va redémarrer le monde mbala moko komi problème non faut ta la circonstance ni JB lo belagao et ça slogan moto nyonso ko lo bango et après il dépend des circonstances ngape na koloba kende na boye lelo zakara biki ozonga soulinga la facilité il faut na redémarrer par rapport à vie nanga par rapport à continuité à vie nanga ah oui donc on dit que je connotation je sens nango mais par rapport à nous il y a musique ce n'est pas dit que JB muta opé sa mot d'ordre pour redémarrer musique vous comprenez il y a un mot d'ordre mususu ba slogan mususu et ils ont sens réjouissance soit le bien on ndenge ya wenge des jouissances mais sera lobby musique ya Congo peut-être pas yabaki na nenga wenge so que na wenge wana ça va parce que yemo ninga zana fois redémarrer na nouveau ça les 12 ans bimsa album ti mon que jouissance quand même ba batte ko no pose pour na makambo na kasi yango na lobby redémarrer tanga sala kan titero asala 5 ans mo bo bima libanda ti tanga yo sala titero lobby que oui les trains en marche on comprend et jouissance parce que ils ont musique na yé donc j'y va démarrer le lendemain soir lobby que on va redémarrer musique, il y a BCBGB musique, il y a Wenge musique à danser. Tu comprends? Bon même tu connais pas la minute faire un clan Wenge à autobus album n'est qu'à la minute donc redémarrage tu causes on a 160. Tu comprends? Na nengi ya clan Wenge et Simbi mais à la musique il y a Congo on est comité. Comité parce que ba fali si ba pousser na ba zaida moto yé tanga on va redémarrer c'est-à-dire que car c'est matin Nicolas Mabanga donc mutu gase kufa eza likola mabanga fuba ya kotia ba pine après ba ndio tindika nanu batala so epela po yana ba pièce muso eruyaki mais tant que comme le babongo total pe frère no Jérémy Yoka il est pas le binenge fala le bi on va retourner au stade des Martyrs donc azo ça la benda campagne Jérémy le bi batu boye bo mama botina bana la bino na stade des Martyrs était na concert à Falite pour kuna stade ko kukana fali moko lobby yango botinda bana te maintenant sou fala lobaki pe na ndenga mabe ça fala bi batinda bana te Jérémy Yoka mon frère na mutazolo alobi ni bon Jérémy Yoka ndinga zana yepe na ndinga zana azana nani na monde de presse journaliste siko yeta ngwa yebso batuke batba yate po yazana ka journaliste amupandisa wana mutama biso Yoka te on s'en bien Zakari so tali même na ba image na biso so tra lo batekeke stade etonda ti biso to lobi ke tokota la stade wana soko etonda
toloba na bato ke bakende stade totinda bato bakende. On comprend? C'est-à-dire que biso tozana te pour détruire musique ya Congo. Au moins net fali ngana fali esimba na ngote pour fali alinganga ti. Ah oui. OK. On comprend? Mais na cadre ya ndule na koloba bon ya fali parce que eza musique. Eza musique na biso. Musique ya Congo tant to bo maneti mutu loko fali eza to bo ma musique na biso. Eza ndenge mona Zakari na temps ngana za na koloba peke na lekia na banu finga Zak. Mais na kosala ngote parce que so na fingi Zak les alwa identité na nga. Yem ta sala ngai. Pourquoi est-ce que même clan Wenge au moni ba mission nyonso ya Wenge ba côté li ba vient na bango parce que eza identité na bango. Il faut pas défendre yango. Ndenge po moni quartier latin. Ba tu ya quartier latin, ba tu ya Kofi, ba komi ko ba défendre Fali. Pourquoi? Parce que eza identité na bango. Les lots ndenge Fali azo a mata, a sa fierté, le coup mwezo nga pas quadra na quartier latin mobile. Vous comprenez? Ndenge moko pe lelo faire sur abeti le coup mwezo na Wenge, clan Wenge, ndenge mona ba héritier ndenge ba kobeta. Vous comprenez? Donc bilo mususu tango le na TV, faut l'accent que muto aza leader ou bien aza modèle. À tenir ma propos ndenge wana ti. Quel que soit yo ozake musique ya fali soit to sepela na fali ti. Mais faut qu'on a professionnalisme. Au moins le manquer na Wenge concert na bango le manquer bango professionnalisme. OK. Ba tchaki ki ranking liboso au lieu à kotia musala liboso. Batali ranking na bango bi Zakari wana ko zalate. Oh, Zakari na ndenga professionnalisme nga bakisa implice na makanisi pour na réussite le na bango liboso to mona pe ba vejo ka bazala ki te na kata makambo. Ya mona lo na lobi te. Siko. Yo kasi joka des années ça peut comme ranking. Mais soka zala ki te makambo nga simba. Non, au moni na keno so. C'est ça que m'ta simba clair ba ni. Non, c'est qu'on comprend il faut qu'on reconnaître valeur à mutu. Na keno un exemple, moni Zakle tango organisaka nuit en francophonie na stade des Martyrs. Ba Jacques Ndala à l'époque na Zak le bando sur la tête. Ils a dit guerre pour Jacques Ndala en Tumba vieux Zak. Mais dans cadre de professionnalisme, Zak l'a organisé nous en francophonie à Bengisana ba Jacques Ndala après ba presta ba anima. Na événement. Donc pour nous dire que professionnalisme est un sous. Moni eza lo net boza ba kata ndaku to koza na ba problème na biso entre moi na mobile. Mais et pas bana to ko luka like sango te tant ko kota na chambre to discuter ndenge to. Vous comprenez? C'est comme ça ndenge ezalaka na profiter ba bengi professionnalisme. Professionnalisme eza bongo. Ya lo ngai na fali esimba na ngoti. Mais na cadre ya professionnalisme na ana droit ko tia pour artiste ya mboka. Voilà. Vous comprenez? Donc ba propos ba Jérémie na ba bato ba na professionnalisme te. Mais fallait bengi yote. Abengi yote mais ozo lobaka voilà. Voilà. Et c'est ça le problème. Mais azo déjà pour. Mais fallait pas ça mukana ndenga bana Wenge. Na Wenge bango nde mutu avant makamwana banda ida ko finga Zakle. Batindi ba Sankara de Kunta. Ba finga Zakari. Tant dossier na bango ya réconciliation hier donc va profiter de l'occasion pour le Zak la rosade. On comprend ce que or ba bosene ke na professionnalisme balongola ranking ba tie mupanzi ezali kama musala ya ezana pierre wa opporte ezali ndenge mona batu ya ndenge na mona presse en ligne bino bata internet bazaki négligé ba considérer ki bino te bazui batu ba journaliste batu na bango na musala oyo ezakali ya mabatu na bango te eza conseil pe na kopesa na fali alongole loko wana même ba o ba ofinga fali na ndenge ya musala il faut considérer batu nyonso pour apport ya batu wana so ba lobi pour na concert na yo c'est ça on va bien en marketing. Ah oui, muto ça ba marketing na kwa na ye na chaîne ezo ça chaîne na moni ba biloko wana ona yo ki batu musuba ofinga ekomi ya kofinga na ba finga ka faire c'est pas du tout bien bandeko ba journaliste tozana ba tokoza na ba polémique mais na niveau ya professionnalisme faut qu'on soit professionnel tant ba bengi journaliste bato bandi lelo mais soki ozana mayele bagage intellectuel ou puis ozo considérer musano oye baba propos ni okoloba. Ah oui honnête ngai so na besoin ya kolobi la falité na obeta masolo tam so ya faire pour na linga kemini na on préfère na beta masolo na yeke na beta ya fali pour to créer ba rankiniti na commissaire artiste na ngai
eza mêmement ndenge moko na ye omona défaut oyo ezalaki mpa na bana wenge bino na place ya kosala promotion ya concert na bino bokomi kokende na bapolémike ya kofinga bato eza moko oyo ekoti badéfaillance epa na bango c'est-à-dire bose concentre na eloko na bino bokomi kose concentre na polémique ya kofinga ya boye na boye donc eza important te wana yebisa mpe leki na yo Ken Piana ndeko na ngai te Ken Piana omoni bato na bato wana ndenge na bango ya Ken Piana et ça peut ça déjà penchant na ye qui a mutu ya fali voilà vous comprenez et puis depuis ndenge ezalaki kutu donc avant kutu makambo concert ya wenge et comment eda kofingana donc mutu na mutu ana ndenge na ye nga na loba tanke nga pona Ken Piana ya normal pona ye bango bakendana nango bongo parce que aza de mutu ya fali so ngande na boy nazana journaliste avant na koma ke na soutenaka mingi feri mais nazana journaliste po tango na soutenaka feri na soutenaka héritier elingo loba te ke ba mise mususu na soutenaka bango te sauf que guerre ezake ya wenge ndenge ba yeli biso bango bandi kofinga Zakari naza obligé à côté la vie nanga parce que wana ya ndako ya identité nanga comprendre osaka musala mola moko talinga ba finga papa na c'est ça so mona kota guerre wana eza parce que bango banda ko batinda ba sankara de tout batindi ba trésor lumière ba odile manzaka ba finga Zakari naza na droit ya ko défendre papa na biso c'est ça mais makambo ngo pe kaka toye bate tokena ngo ape slogan comme ce mikolo yo papa la bisa l'équipe papa ya bino suka kisinjoka oh papa la bisa papa la bino de bafunda ye au moins disco que ne place na loba oh papa la bisa kutu alata a défaible papa la biso yo kasi ko moni place pe na loba ya ngona moni na uto loba na bino moni kisinjoka to négliger eti aza leader ayebi ko sala marketing ana ba terme na ya ko employer KI eyokani voilà vous comprenez to négliger ba tout mutu musolo ba kisinjoka wana za bona te toza différent kisinjoka ko leka na TV a pesika alobi loba tanga eloko na betika ya papa biso leki papa bango atani komba mutu te mais KI au senti mama la deka mikolo aza mutu yo faut ko ndima musala ya mutu siko yo leka na TV ba no finga kisinjoka o fingi fali. Vous comprenez? C'est important que ça là, il y a créé idéologie na yo au fouli yango yango ne makam. C'est ça. Yango ne makambu balobi to bosalité mère si c'est équilibre ba force la centre de pouvoir la blonde moi pembe kitoko la pesi ba mbote pa ya la Jérémy Yoka yebaka ke ozana milakeli mabe. Si on les caca na TV pour nous finir Zakari et bah yo kasenet ko finir Zakari ba se plano non oza comme une bonne identité pour soit tout à out et pas Zakari ko finir bon au moins que les sopa yo et au moins que les sopa au carrière na ozo memango petit na moni au commission et pas vieux Molière je ne sais pas na bolandela hier akwente na yoki ngai na yoki na tikolo monete yana munta yebisinga ke oui akoma kuna akomi kuna mesiko na jeunesse e bomba ma mesiko yo tango leka pona ko finga ka vio asala yo po ekoma ke même lelo bazwa na Molière wana c'est-à-dire faut avoir reconnaissant ndenge pe lobi ko longo bando finga sou vieux Molière wana ke ba wana obeta 12 na ndenga to zala bien azara pa ndeko liese abanda ofinga pe liese c'est ça ndelo ko na mutoloba omoni comportement ya batu mususu après comment luka bandoki na famille eza ndoki ya famille te yeba pe neni ya otambola mais ba Jérémy Yoka fabriqué par nani Zacle voilà na idéologie papa omoni babilo mususu ah oui biso nyonso doit fabriqué par Zacle mais mutu na mutu nde baloba ko boti mwana moboti motema te on comprend mwana na comportement na mais conseil na kopesa ye ko leka na TV te pona ko finga mutu asala yo ko même yo lelo obota mwana mais mwana so akomo fingo na balabala olakela mwana na mabe ah oui vous comprenez donc bilo mususu tango salango toza bato to boti déjà bana to koli boye ba ke bana biso ba otala biso eza ba vidéo etika là toza ka te po eza émission internet non eza vidéo etika là na oto biso na bien na vidéo mo batinanga pas grand frère na ngai vous comprenez apesi nga ma conseil na comprendre que eza na ba propos mususu même tant to lo na TV boye toza na moi la réserve poétique là ah oui
En tout cas, fiana Jérémy yoka boza ba vie onga na lingaka mingi to kuti bino na musala oyo. Soyi bozo tambola na moi bien biso pe to tendre ya na sima to ya pe to landa. Eza omoni comportement oza ko se passer lelo ma wenge na ba fali. Eza comportement o ba jibe bazanga na ngona ba zaiko. Ba jibe ba buda zaiko Eriki papa chéra to le kabia finga ba mikolo te. Finga ba image ko te sali. Et na concert mo tanga betanga na poto amimaka Joka Chetentir bona moni ko tango na Facebook. Ba tie jibe nenga lobi na o alati Sylvette wana bleu. Nenga lobi ke biso tikala ofinga mikolo te boy na boy. Mais bazongi sele image. O aloba nenga ofinga kofi. Ah oui. Joka mutasala interview. Donc pour nous la nini oh bino bon ndoko sala ba vie na bino yango ko mozongela bino lelo ba jibe ba wenge ba buda ba zaiko ba bi ba yema na banzima oh ba petuana rien wenge toujours likolo ba buda bango ndenge mo pe lelo fali so abude bino eza normal eza ndule to beta ne musique bino ko beti bo sali fo na stade de Martyrs fali ya tondisi plein libanda et normal bo sa beti te nazolo bana sens que bosangani mon piku bino nyonso mon piku mais bosali fo na Martyrs fali ayeye monko abeti stade de Martyrs plein à craquer abimi akeya mubimba donc c'est que bino va na nyenana ba va na nyenandule ke ezandule ba fo va na nye faut comprendre que petit aye na masolo ndenge mo pe faire tango ya bobu babuba betongo plein à craquer donc bo va na nye pour net faire la wenge balinga kiti ah tiko ko ngamno nge ba klawo nge ba yokani alingi na bango ba yoka to solola omoni ti wenge esangani ba beta stade de Martyrs eza lokwa net ba olinga ba lembongo na manga suka ba lembongo suka ba FIFA no ba zali ba yoka nanu yoka to solola omonde eza boye mutabandi li solo ya réconciliation c'est faire rigola banyo na dynastie tant ba yoki projet ya dynastie faire azo sangisa na ba mission ya maison mère a obeta dynastie ba ya pecho yo amoni déjà de loin pour le loso faire alobi que oui dynastie wana yango nde mbebete stade de Martyrs donc yo mo déjà so monde que stade de Martyrs ça plein pour photo ya hôtel dynastie neni ba oyemba ba nzembo wana live ah donc c'est na bula bongo ozo comprendre bula musique te omoni monde eza monde faut bouler monde ya musique faut bouler stratégie pour faire avant 5 ans yo ka sen dienza na 5 avant de pamba bouler loti faut mon vision d'aigle so ba vieux temps ba moninga ke pecho yo a bouler déjà liboso biso faut toi avancer mais siko yo temps balinga ba beta na so faire ça ki ba étouffer nzambe pas sali to ko loba ke oui malgré tout ninga côté prison na mezeki na bolamu ya nzambe nde balobaka ke tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Donc faire à mon nzambe quel que soit net au monde likambo mais nzamba épargner na oba ngaba po bango ngaba bo ma carrière ni. Oh. Bref ni omona même na stade de Martyrs batikela ku demande chante tante. Mutu oba opesa ku tukia c'est. Demande chante yemba ke belé te tani ba otikela ba ba obeta ndenge ba. Parce que azam musicien le roi batu nyonso. Bongo so ba ko tika ayembe belé na nini na Pullman ndeni asala vocal ka tuki moko ba pese na vocal ya Marie Paul ya za tenoriste yemba likolo so tali concert wana mimi ya Pullman no mona ke mo Emilia elle moko ta sala pe biloko ya moi ya JB pourquoi JB ando tikela donc bango pa na bango ba préférer ko fula Emilia ki ba fula Manda Chante vous comprenez les aboul na yo te tozo tala te oh biso to ba expert to yebi déjà que oui monde eza boyi so ezala ki bon balinga ba benga Manda te ba ngaba tika na yo ayemba eza lo mutu aboma yo mozo tala Manda Chante eza azana na mpoka déjà Manda na poka azana na mpoka tu yebi te tango batikela biso kaza ku to faire le tumba tikela lupemba pona nenga tikela orchestre na yebi te so ko yo mwana wenge baketikelo biloko ya bana oke balinga biloko ya mikolo biloko batata kasi yango ne lieti sans impact sans idéologie okeboma babiloko na Ibrahim Pamba ayemba ngokunati donc yo monde uzano omibungisi na musique omibungisi identité neloko toloba a identité babi que oui Manda Chante c'est chante mes musiciens El Paris wenge El Paris place ebimisa mingi vous comprenez pour ba yoka Manda Chante mingi na El Paris
Pour les lois neza bosso ba bigi ba sangisa ba mission toi elle Paris manda chata oya. Ah oya ko. Ah siko au moni so olobi pongo bwani. Ah oya pas le monsieur elle Paris. Mais ami fallait faire nani. Ami bungisa. Ami bungisita ça que ça clan wenge. Bana ok za clan wenge. Botang ba clan wenge zonge bengi ya zonge. Ala mutu na bango me kuna zonge. Bazongi c'est pour na kufine kitoko. Baba fine kitoko ndeya. Bino ya kuna. Yo muno bina domo. Ba vision bina wa. Manda chantara mabe mona yele président wa c'est quoi. Ah sani. Wana kutu omoni ba manda chante ba minongo na ba tiaka boye. Opa waze kwa meka kutu po waze kwa na kuma bo akubeta yi. Batu na joka te. Waze wa yele na plateau. Abelela au secours en pleine émission. Oh yele joka. Oh. Bete no te ba solo la te pati vous benga de bouche. Wana kutu wana seri wana raga. Eza na nini na immeuble CCZ presque comme hôtel nini Fleuve Congo. Et comme Fleuve Congo. Plateau na bango ezaka wana. Raga ezaka wana. Joka ya wana nani vient biso waze kwa ya wana. Joka belela. Wana kolakisa ke omoni ba waze kwa bato wana boye à part ndule yakuza. Vous comprenez? Afani ça pena basinga mwindu na luketa bunda pena ba compétition emema pe na poto. Ah oui. Donc bilo mususu avant oloba ngo po manda chante lo eboma biloba loba zaka nango yango moni lelo atikala ka boye. Biloba loba o abanda loba yaka si wana neta loba vérité. Po abanda ko tumba ba jiba tumbe ba wera. Yango moni atikala boye na wengeti ya kezwa eloko batata. Ok, jazz. Nini? Salamate batike l'orchestre Tara Papa Lutumba. Charge omoni za logo ozwa et logo yebi origine na ngote. Iba no dimiso. Poso ezali neti moto logo ato lobaka pipo mo aza soute na bomo. Vient na biso madilu. Ozo comprendre? Ah déjà mona wa yebi racine. Ah oui. Yosko ba tshelo logo o yebi racine na ngote. Baba la tiam. Charge como dimiso. Vous comprenez? Donc, musique, vous comprenez que musique est une stratégie d'intelligence. Il faut amayer. Vous comprenez? Oui, oui. Il faut la musique. Au moni va faire. À Kenda quartier latin, à Zoka Mayele. Makota Mbimba quartier latin. Bref année, Abimi, à Zoka Mayele, à Kofi Nengini. Ya nzembo ndeni alambaka nzembo na beta atia chote atikala wenge a préféré abeto demba poza musique ya ba vienne so lwambo batika vous comprenez donc musique il faut tango zo ya wana mo na ndimaka faire pour tango ba benga 12 malin na ndima ke très intelligent Chétan 12 malin dans la minute de la pousse mais eye balate ba mais le 15 août oyo et ça peut problème était mon ton avis il faut créer stratégie soit ça n'a parlé ngana ole la stratégie wala mabe mais soit ça n'a parlé na poto ngai ba ah maman quand des aboy ba mukili mbelo bina ngala faire ba kangi oto en prison tout tika ba jeko ba stratégie pour la vaut mieux que battre na mboka mon po même JB avant beta Zénith ba série mo etambola ke JB porté disparu et que JB akena na mboka mo akema mo maki tanga yebo beta Zénith bo plein craquer souka na spectacle vous comprenez donc bilo musu ba stratégie musu so ezaki abatama na parler ngana ko féliciter ngo akas mais le 15 août faire officiellement aux Alibanda donc biso tout ba gladiateur ba gaulois bobonga maka déjà pour nous les comme goût voilà nous les penezo comme masko goût maka déjà goût au moins des aboy fali na minute tu azalo wa yemo ba lo ma passati pour pese lengi faut faire ça vous comprenez to tshela biso héritier mais héritier lo ba comme déjà na ninga clan et a mon pico fallait obima lo wa yemo or ce que faut bima suro moko monto a rotia pena fali pena sentiment que oui noka ya bouger ngai faire bon sentir on va tant faire ko bima bon sentir que fali soit comprendre que oui te makambo yango vous comprenez ya ngolo moninga na oloba ke fali fois ça la plein na stade de Martyrs pour faire pas au bétango What pas au bétango what pas faire bétango bina filer pas au bétango o suka surtout ye kuta zo na lulu mabe to comprendre ete bina philosophie ya ndeni ya dropé to comprendre bina filer moto ya ko sakala te wa ngai na komata bina filer nga fona talo za singa loketu
niveau ene lulu makambo osala eza mystique mais Jérémy yoka boyaka bon Jérémy yoka azaka chroniqueur te tuna asala musa zela nan bon nalinga fasi bafongoma ba chroniqueur nalinga fasi ye place asala na nalinga fasi oyebela ye wana pas Viezac siko loka bayebela parce Viezac abeta masolo ba journal ma chronique biso atosala ngo ye ayebi yango te vous comprenez biso osala ba chronique to bandi na Zac le depuis ba fait vers l'antenne A to yeba horizon 33 to kena RTNC vers to leka voilà vous comprenez donc ba biso yo faut tout na biso il faut taka na mupandi na za na avant na nie na masolo tanto beta masolo oui ke ba royela Jérémy osala mbanga danger omoni ba Jérémy yoka na yebisa bino ke na botola kombo ya la voix de Kinshasa yoka yesu na kisaso yimto botola kombo na omoni nga zawana wanga na poeza bino na lingala faso soke tuna ba biso ke oui azaki soutenu par ngai déjà za base so na loba bo ayebi ke wana mbiaka po même Isaac la moni fallait ngane na tindike OK tia koma superviseur na nga fasi fa beja tindika ye beja soubassement tina loba boye mukili ba yebi donc c'est biloko na ka te pona obeta biloko pona se pesa baki non parce que comprendre ba Jérémy yoka fu bazela kana air mo boye bazona bango courage po vie sabimisa bango ba yebi ke mwana Zakari mbanga danger mais na ndenga analyse indusa il faut y coller mais quand même azopera mwanda ma formation et sala bien akeba papa mon ndengo benyango ndambo wana c'est-à-dire que a moi ignorant na makamususu yango moninga na zongisi ke ne faut pas olega na TV pour lobake atolinga rafaliti pour lobate ke batba ya stade ti ce n'est pas professionnalisme on est professionnel té so za journaliste professionnel na ko yate na tenir ba propos ndengwana. Vous comprenez? Nga tant que professionnel na yebi ke fali, nga na fali alinga ngate. Mais en tant que professionnel na oya na bité. So zo ka ba fali linga uta zo fala ba tuta yebi makambo uta linga osala nini na omoni ngai na loba bilo opamba te. Apose yo mo mi yebi ka linga uta pose mo loba ngam ta fere. Omonta na loba boy. Na lobi yango bongo po ayebi yango. Nga na loba makambo na yemo ayebi. Na ko yati na bandu beta ma solo na TV et que toi ndo yoka na te mais to yoka na na 2022 to yambana to sala una vidéo vous comprenez to comment solo bien siko donc dans le balika mboye na yebi mamni na oloba mais na yeko soutenir fali ba to fu ba ebele ko ngamo na ozala fali les événements ouais pas des événements et ça pour la première fois tout monde a fali na yemo ko beti stade donc ngafu na zala ba wenge ta mabeta bango nyonso o ezala wera ezala nini nga na zala donc ya fali fo nga ko zanga ki ba bango nyonso ensemble on a ebeke ces événements des événements ezala na nga mantu ba sala ga ba la saka ke pour ko étouffer feri nga na oyebso mamba solo ndimi na nga un jour mais diga ali ko pa nga ba étouffer c'est la paper veya paper va bima tout cas je suis la yo Nzambe ya bayembi to zelo peno bima po dynastie to zela sko ngai siko na otala chana no ya Cecile Adjani na Fere ngai defate zabo bima eli kitoko suba la cha babi ke chana na photo tala na clip nango po o senti ke Adjani aye pena lungwe Maroc aye pona dynastie voilà mayele o ya obimisa po eza eloko ya obimisa mokile comprendre que qui est Adjani pour Adjani asila ta beta sima on sentir que oui azakaka lelo pe suko bo sentir na dynastie tango ba beta suka oui benjamin na to komina biso na suka to mo chité na biso ndenge so kaka ndenge ba JBMP na ba clôture 4e génération pour na 5e génération ko tengela ngesa bandana moto oya apesa sens ya ba génération c'est Zakari Babaswe tant à lobby que oui ba faire na fali baza na ba héritier baza 5e génération ngai na boya ondeni ko lelo so to tuni so na tuni oxiko ke na monde ya presse première génération za banane deuxième génération za banane troisième génération za banane bukolo yambanga na oyebisa moni siko donc c'est à dire que bilo mususu et faut ezala mutu mwa mayela vandeli yango
a étudié yango ta pesa mon sens ndenge mona bazaka bazaki tana bango en tant que historien mentalité basala étude nango na ba professeur mosusu ba pesi génération ba wendo génération ba Luambo deuxième génération troisième génération Zaiko na ba papa Wemba na ba Kofi Olomide ba Bozi Boziana bango tout ko Zaiko ba Zaiko papa Wemba zaka na Zaiko comment ba Bozi Boziana ba bango tout tant ba benga les 7 patrons on se comprendre donc Zaiko génération nyonso wana nde génération na Zaiko ndenge moko quatrième génération c'est génération Wenge cinquième génération Fali na ba Ferry na ba héritier ba bina filé ba ye ba Fabrigas ba nani ba Ibrator Mpiana ba ye on se comprendre faut qu'on dima génération ya batunde bazo yela faut on dima bango faut qu'on accepter bango siko bino au moni Fali le roi beta martyr au moni place motema mabe ya Wenge so bima comment se fait-il bino sala bo sali clamant pour pouvoir combattre artiste pour beta ça de martyr na Wenge na Fali na annonçara na soda annonçara martyr liboso c'est Fali annonçara ma pesa rabetité depuis na ebi yango depuis 2021 je crois annoncé mais le roi ezaka période 2020 le roi ezaka ba période ya Covid moya ya fixer date exacte mazaki déjà na date ezaki oui faut na beta pesa de martyr mais ça m'a bête ce fait bon va bête que mon producteur aya qui déjà ça qui va yango na lobité na zolo bana sens ya lelo ndenge Wenge ba comme ko s'en charger na Fali ça monte au monde que ça diminue bino mais ils m'ont levé ça ndoulé tant que les ma bête to ko to ko fait ko moto au monde que Wenge basalaki affrontement na Fali na Kofi o Kofi aza grand on comprend c'est que bango baza reconnaître grandeur ya Fali soy bango ba combattre Fali c'est que Fali aza grand on comprend o Kofi ndenge zo na Kofi kutataka bango te Kofi asala makambo na bango nde bazaka distrait Kofi net par exemple likambo ya ba étoile wana a créer stratégie na étoile ya Kofi bino bolandi onde ni o saka de kunta monte que sopa bino muta créer so bo beta yo kara bo beta masona bino nge sande vous comprenez bino nde bozaki distrait bolandi Kofi alanda e bino ti yango moni na minute e comme ko sopa bino ko molanda Fali bo bongisa langage ndeko batu nyonso ya Fali eri yango yo na pesi bino conseil so bo yoka ngai malamu eri yango yo bo se donner te na ba polémique na moni ba bokomi ko finga za problème té yango te nde tondisa ba na stade bo c'est la promotion ya artiste na bino Fali concert le 29 bobi que le 29 octobre biso tout photo zala bona bo te ba ingrédients o esengeli et non ya kokenda bo kena ba wana za distraction boke na distraction na te ken piana na ba ninga nyonso o chapuana et pas Fali bino ba ta Fali soit disant pour se donner na biloko wana te pour ça la promotion ya Fali comme il faut botika ba polémique ya neza sans impact yango tende etoni sabato est-ce que so bo fingani bat ba ya otala mafinga non bat ba ya otala spectacle ba ya otala Fali ninga bat ba ya ki pona Wenge bango ba fingi batu mais tant que comme na stade boko pesa batu o batu ba yaki pona otala pona binoti donc le plus important bo se donner na concert ya Fali bo lobela Fali so bango ba finga bino bo tira bango na position na bino bo se concentrer na concert batu ba yebele et ça la plein à craquer pour ba yoka soni c'est ça le plus important babanga nona ba na fandisi batu tu na bani na yemo Zakari baba soué na chiki mwambila na fandisi taï sentiment le grand mon père ouais vient na idéologie naza ko fandisa naza ko lelo depuis mikili ya poto na fandisa susu nani chancelier de Bundes depuis Lubumbashi vient na ya kati ya tongo vient na chancelier de Bundes na fandisi docteur Rick Masana Moussaï la fierté de Gitambo mosisa ya bana lukunga tika na fandisa ka yo masana ngai baboya basamba ngamo na kozala wana na fandisi susu nani anela na belengo mosi ya mwindo ya ngolo ya supu mama pasa moi ça motema bopoto a mointe supu a mointe na fandisi okaka Jean Flix basasa basanda na tel héritier testamentaire peu légendaire barolo barolo mbedi to yaba bango toujours yoy na fandisi koto yo Kams Kamena depuis Rennes cameraman international na fandisa pe cameraman biso awa Rolaka
Roland Kayembe mobali ya soupe otali pena bo soir du quoi. Cameraman mon propre. Na ko bossa na te yende central héritier mfuki na crèche. Ah oui. Big manager balobi central po azo coacher Bartis ebele. Oboyi osali soki maki ezanga mungwa. Ça na maki ezanga mungwa. Oyo ndeni za goûter. Pour na bata attention. Merci. La famille si bambote na pas la samvudi motema Naomi Kosa autrement dit Mama Lopango na bosani yote les grands maîtres Biko Muzungu. Biko Muzungu les grands maîtres na bango na pesi mbote to bosani te ba maître tout amatonge M16 na pesi bambote maître moko abogar ya soin bambote na maître Dubai au mona na te bambote na champion Katanga lourd na pesi bambote koto zali babi staff 80 jours bana matonge président Gelor bambote ya Touré bambote na bino balobi bina filé bambote na yo oya biso ya matonge bina filé wa mese igete bina filé oya muto alingaka yo afani na matonge awa ya salon rebort bambote no koto zali na pesi Covodor bambote na yo en tout cas na bosani bino te sans plan phénomène bambote na bino tout blesse basilo na pesi bambote koto zali to bosani te Alexis Ngangala balobi basala cosmétique ya Willy Mbaki futur député na biso Maman Claudine Louyeye bambote koto zali en tout cas bon continuer à s'abonner à la chaîne MBK TV. Il y a Bunda de Bundes na Caroline du Nord bambote. Na bosani Joshua Foila. Mobile ya pembe moi si ya pembe bébé ya pembe. Et okani. Voilà. Check. Boloke na lela MBK TV na monoko nini bolo na leli MBK shana malamu hoyo tala bango bajalue bazobanga banga MBK eninga te Mubenga yo osa danger mutaleki yo azate muto pa oya leka yo aozalate Patrick Mubenga na bouche le véritable de Bandale ONG Congo Éducation pour tous Mubenga ya Pichu Madofa MBK TV officiel Barosanti mais